Ya 4 lettres oyo azala nango. Leketchou aza vivant, botuna Leketchou, tuna Leketchou, tuna Leketchou. Bakali tika kombo na ngai, Bakali tika kombo na ngai, Bakali tika kombo na ngai. Bakali ni nini na jina yangu? Nasema Bakali acha jina yangu, napenda na katala na katala na jina yangu. Ole kechu iko temwe kule, ole kechu nafanya hivi, ole kechu afanya hapana, mimi niko na yu ata pas bien ngo tende bote. Oyo na tende bote. Ngai na journée na j'ai trouvé toujours na tende bote. Et camarade à la duchesse wana ntango yo bima na Jael, la duchesse ayebisi camarade na ye abi faut faire attention na mwana oyo azala na 4 lettres ya solo. Mais duchesse ana kopanza si Jael, ye moko alala na Jael. Azala ex na ye. Jael mpe na balala na ti. Oh. Azala ex ya bachroniqueuse ebele. Bayaka bayebisaka lala mpe na moko auta kokufa mpe actrice moko. Actrice moko. Bakali tika nga na bona nga boso boswana je boswana makambo na bino. Madi ya garçon apesa elengi. Madi ya makambo makambo na ye ayebi. Me nga nayebi ke madi bazali bayebana kala na ye adi. Toka na répertoire ya Sarah kaka mobali oyo ayebi eza kaka Madi. Combien peut-être ba relation oyo ya di Sarah ayebi bango. Oyo na toyoka te. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Oza na poto, oza na besoin somba perruque ya kitoko. Na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Airwig. Vanessa Airwig, tokotia numéro ne wana na se nde nango loba bonde de olekisa ba perruque wana bomona ba sorte nyonso ba perruque ya kitoko, ba coupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotia, okobima chic, okobima ngebu ngebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso tozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair, ba gamme différent, eza caramel, métis, chocolat, mpona komaintenir kaka ba crème ya maboko ezali, ba crème ya ba lèvres rose ezali. Donc kohésite te kocontacte biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Mouah. Voilà, exemple télévision, votre chaîne de l'excellence, messieurs et dames, bonjour et bienvenue. Merci pour votre fidélité et attention que vous ne cessez jamais de manifester à mon égard. Merci à Martinez Salle qui est derrière la caméra à la prise de vue. Merci à tous les sponsors qui ne cessent jamais de me soutenir. Je vois rapidement le couple Fikipo, papa Paul et maman Nathalie Fikipo, FBT Missalande. Bonne année à vous, bonne année à Yannick Chambagaton Bossamboka. Et merci également à Yaouli Moucheni, l'unique le véritable code mondial. Merci à Yaouli Claude Jaman à Londres. Merci à Shekina Vumbi, Kitoko Peta et Kitoko P Dollar. La famille Camara, vous nous suivez en direct de Brazzaville. Madame Alima Camara, bisous bisous à toi et joyeux anniversaire d'avance. Rokia Camara, Motema Papa Murphy depuis Dubaï, bon séjour à Dubaï. Merci à Shekina Vumbi, Kitoko Peta, Gaël Fundomena, Jerry Zinga, la merveille. Aujourd'hui, je suis avec Leketchou. Nous allons essayer de parler avec lui, discuter un tout petit peu concernant beaucoup, beaucoup, beaucoup de lignes d'actualité qui règnent en musique. Tout le monde va polémique, ils ont moins mingi. Et puis, comme au PAE, ils ont rappelé toujours cité parce que Azala peut manquer on a quatre équipes nationales. Et Troubet a peu solo à bilan 2024, comment ça s'annonce aussi au près de lui par rapport il y a ba actualité et tout et tout. Donc voilà. Martinez, si tu es d'accord avec moi au fond là, je dirais déjà bonjour et bienvenue. À Leketchou. Bonjour Barizi Baza, bonne année, meilleurs vœux. Merci pareillement. Merci susu na baepanse bolingaka Kevin Panda Leketchou. Oyo bosepela na ngai. Napesi mpe mama ya biso ya ngambu, mama Maria, mama Maria, abengaki mama Maria. Azotonga 7 étages. Azotonga 7 étages, Sozacom. Napesi mpe mbote, mpe napesi mbote bayebanso balingaka Kevin Panda Leketchou, sans oublier aussi ki na baboss, parce que nga chaque année nabakisaka bato, chaque année bato bakotaka. Tu vois, nalada na mon papa rêve, bapatron nyonso, papa Paul Fikipo, FBT misala nde. Toujours. Mwana siko so oza na problème, maa na tala bileke nini yango na mobali na nga nini, tika mobali na nga pema. Elle, c'est ma maman, maman que j'aime beaucoup. Maman Là, je vois Nathalie. so ya Gisèle Tati, mama Versa, so monaki wapi na bana ba Hilton, ba hôtel à cher, ezalaka ya Gisèle Tati, mama Versa, c'est motema Prince Giclo Winner, ye nde abondela nga. So boye navandi, ah, moto edoki boye vie na nga si ya Molex Aigle Noir, motema Belinda Kema. Bango bazalaka wana mpe bayeboso balingaka Leketchou, nalingaka bango, sans oublier vie na nga ya Jimmy, Jimmy, Jimmy Belao. Papa na Rieta. Papa na Rieta, Jimmy Belao wana vv mpenza toanda kala. Ve sikoyo nalingaka ve asentir nga noki nga naluka naya sentir ye, lokola ve asentir nga, aseki makambo ya kitoko top tata. Ah, ape matata. Na bazo bafundisi mwana akendaka, napesi Trésor Kopanga Zulu. Na vie na nga mpe nakasi soki achoisi matata, moto azalaka po Oh, je sais, je sais. kitoko, akenda bien choisir. Kala ya choisi. Babona ne bomona sungaka bana mais Aboya. Aboya na ye. Aboya mpenza. Bozobeleki. Mais kita mais moteka te, banze bayembeli ezobeta te. Voilà, merci C'est beaucoup. important. Vraiment, faut ozalazala mpe C'est kaka important. bamal nécessaire. Toza bama nécessaire. Na likambo mpe boye. Okotaki fo otikalaka, yeba ndenge obimi. Ya wili mpe azali mpe trop te, mais azalaka kaka ya wili mosheni. Asilaka te. Asilaka te, apréfère akoma na ye yaya, masa, papa ya bapeti na ye. Po évolue non akoma mesele moko epo akimaka bato. Je préfère ya wili mille fois. Oui, ya wili omoni eloko mosusu osatanga te, jour ebeti oka e ya wili, ah, baballe perdue, ya wili aza balle perdue, esungaka. Na biso. Esungaka, oza bambau obi te, ya wili mo azalaka. Mwa fufu mo boye obombaki. Elongo pa ebimi. Abengaka mwana papa Paul Philippo, aye abengaka bongo mwana papa Paul Philippo na papa Paul Fikipo, c'est ça Barisi. Voilà, 2023 pour Leketchou, c'était une année ya ndenge nini? 2023 eza bandenge moko kitoko te, nasiki kosepela nango te. Nasepeli na 2023 te, nasepeli nango kaka mpona komi 2024. Eza bapesi nga mpe. 2023 etikali nga na bapasi na bachoc ebele, mambo ebele peut-être oyo eza nga mona na motema na nga na kolo, parce que nazwi décision na vie na nga, atake nazwi million siko nakotya ngo so na statut te. Nakospa statut, nakoexpose lisusu te. Ata lobi naokende poto, nakoloba ngo so te. Ata lobi naokende mboka kingani, nakoloba te. Peut-être bamosusu nakobeta oyo na privé, bamosusu ayebi te. Nalingi na ramasse humiliation, kofinga, makambo nyonso wana mpo elatanga, mpo epesanga force. Etombola ngai, ekomisanga motu mpo nazala bien. Moni soki oza na mafu mafu, omonaka te osali boye te, aluki mafu eya nango ya mabe, ye meso bakumba bitumba. Neti boye osanga leke film eleka so te na de film, na de film noke ba Linda, ba Naomi, na de film evandi nango eba Caleb. Sikoyo naokotisa na nga, mais naotala mpo nasola na Nzambe, ifo naloba 2024 oyo naobanda, Nzambe, naye otika makambo na nga nyonso mpa na yo, naye kotika vie na nga nyonso mpa na yo. 2023, mon frère, c'était dur pour moi. C'était dur, malongo ezalaki malongo yango namonaki malongo eza nango bien, mais c'était dur, humiliation ebele ebele. Omona mpe ozwi mwa dette ya moto, omona mpe popesa ye, eluki lo problème, ekangi yo. C'est-à-dire que bambongo mosusu eza na vie, tokozwaka ntina bavie, parce que yebaka kofaire comme nyonso adefaka mbongo, nyonso azwaka mbongo, toboyaka te. So da moto adefa mosele, banda kodefa, odefanaka déjà. Wana homme d'affaires, homme d'affaires adefaka, azwi, asali, asamba ebele ebele. Sikoyo na moment oyo 2024, faut tosenga Nzambe tosala ya bolamu po ezala très bien. Baresi, sala makambo na yo ezala bien. Na mon préféré na ngai avandi na ngai jumama na ndako. Pourquoi oyebisa tokutanaka? Beti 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 na ngai ozoi ndako, nalali na ngai. So obenga mpe okazo esika mamo eya important te na oya te. Voilà. Kuna so navandi, nayebiki nakozanga na ngai, nakozanga ata 10 $ oyo nazonga nango na ntongo te. Yango wana so mpe na mosi na matin nazoka masanga jelovi, bana nga bandimi baza bakaza boko ngamona mei na mei na langwe, nazoka nasimbaka saki na nga boye, kwede kwede kwede, nasukolaki elongi mpona papa choko ezwa mo mafuta, nakoti na nga na chambre, nalali, poso naza batelanga pongo nyonso mabe, nasambeli, nalali na ngai. Donc voilà, mais 2024, est-ce que ça s'annonçait déjà bien epana tokoloba? Faut bada bien po ata no tomoni yango te, mais faut ba bien. Voilà, étant que un enfant de Dieu. Un enfant de Dieu, parce que liloba ezi kanga yango, so osalanga mabe 2024, olotanga na mosika. Il fait pas na beba na lekecu, il fait pas na beba na garçon oyo Barezi. Taka neza pendant 2023 na travaillaka na matériel te, 2023 na travaille na matériel te. Na baémission bando. Baémission ekota, mais naa na succès. Téléphone nanga ekosoma matériel, nakoteka yango peti mpona lokosoma matériel, nazwa ta navanda, bato ya mawa baosunga nga na matériel to 2024. Barezi ensemble masomo, nakoréaliser makambo ya somo, baémission ya somo, makambo nyonso ya somo mpona azala bien. Mais Nzambe aza na ye, ya pas de choix. Voilà, mais bato ebele mpe balelaka, baseplaindre na komona babaka source ya bamakambo ebele ya bahumiliation mpe ya bato mosusu, ondire elekaka par Lekechu na be grâce à baémission na yo na bainvité oyambaka. Parce que nasambela ye Nzambe mpo 2023 tobeyi baleki mpa na nga te, baza bahumilie mpe bango makasi, baza mpe humilie makasi. Tokotakanga bakombo te. C'est-à-dire bakombataka nga nde fo bakombata mwana nzambe, bakombataka ye soki balingi quelque part balobela komono te, fo luka balobela yo soki oza malchanceux. C'est ça. Nzambe ayebisa yo soki mutu Obisi-moi bien, hein, lelo français mpenza correct, malchanceux. Bazoloba bazoloba kombo na yo te, soki eza mabe fo batonga yo, fo bacritiquer. Nga babika na sile, nga babika nazala ata na tukutuku te, mutu nyonso abiki naza eloko te, naza na mbongo nakosala combien de film oyo ya mutuka wana. Toloba te, naza na ntina koloba lisusu te. Bayo mosusu mpe basalanga bakoma mosusu mpe ozala ne bien, ozwa eloko ne maloba mosusu abimisi elo na motema oyo ye to ye te te, eza ye te, peut-être likambo moko ekoti na nsima na ye mpo ebebisa ye moral, mpo naluka naloba mabe mpo osala nini, tokata mwa famille wana. Wana ezwi charge, nazongi nanga nsima na humiliation na mabe nyonso balobi nga, asali kaka navandi nanga na se. Yo oyebi ke frère navandi, naza humilie, nazalaki humilie makasi na 2023 pa bato oyo biso toyebi. Aoloba, oloba, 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 naza na mwana, mwana nyonso asakanaka, erreur epe eyaka. Apres ntango okolo moko mpo bete mpona natambola nanga boye, moto moto aza na bêtise na buzoba na ye akwa bon. Sikoyo boyinanga oyo oyinanga ya 2024 akata na lolemo, oloba makombo nango, ovandeli nango, okufa po bakufa po tomonaka ezala bien. Ntango okufi na kombo nanga mpo okende, oloba suma makambo na ngai te, okipa nga mpe te. Po tozosema Nzambe bazala biso toévoluer te, Nzambe te toévoluer, baoyina biso kaka. Bazala po tomona bango te. Toévoluer na biso ape, tozala mpe tozala kitoko. Je vis mieux ke bango. Age na ngai naza oyo, ebele basala yango te. Tuta na grâce na ye nyonso, ozwi lipango na 30 ans, na 40 ans, na 50 ans, gloire à Dieu. Soki nazwa yango na 20 ans, mpasi yango ya nini yango? Mpe na 30 ans ozwaka nanga mpe Nzambe akopesa nga nazwa susu ata na 22, esimbi su te, 23 esimbi te, 30 mpe 40 mpe ezonga lisusu. Topesi eza mpe Naomi Ngolela, azali su na scène, atravaille su te, mayi awa azongi, azongi nyonso kaka Naomi, Naomi, Naomi. Moto asilaka te, moto apemaka nde adozaka, moto asilaka na ye te. Voilà, oh. Voilà, Lekechu, bato ebele balobaka Kevin alingaka mbongo, yango wana babubo ya kocha na organisation ya matanga ya Flore Makinisi. Elelo tomoni mpe bato ebele baleleli bambongo. Nalingaka mpenza mbongo. Soki tolingi mbongo, to évoluer nde nalingaka nalata kitoko na ndako ya kitoko, ta TV ya monene na nsima etala biso. Nalingaka mbongo makasi. Moto nini asala organisation eloko atika ata kolia 100 franc te, 200 franc te? Ezalaka nango. Nani atika kolia yango te? Bayelanga dossier mposo bameki te, tobisa bakombo ya bato. Bayela ngai mbongo nani nalia, aya alobi ke leke ti olia mbongo na ngai, bapesaka ngai otambo otambo otambo, ezongisa. Bayela ngai na TV ya matanga, baya nango, baya bakoyebisa nga. Organisation ntango Fleur akufaka, tozona mama Osef, ntango Fleur akufaka, moto ayebaka te. Nazoswa so natunaka yo na message, so moto moko natuni na message, barésident Fleur akufi, tokutani ba 5 heures, 6, soki 5 heures, ba 4 heures, tokutani komela biso nga na yo, tokoki okoti, toye na yebaka, nazokaa moto papapa na motuka na yo. Tosangana na bi to créer, bayebi nao te. Na créer groupe WhatsApp. Natie grâce na bango, bango nyonso benzi. Nalinga otanga kombo te mpo opesa espace. Nalingaka te. Natie kombo bato nyonso. Na miloba teke ngamu na osima mbongo, na miloba te ngamu naza caissier, na miloba te nga mutu naza boye. Mpoka bakashanga lipamboli te, bakashanga étoile te, abenda yango te, osimba te, omeka so omeka oshite nga okweya, okweya mpenza. Oso na telemi, na telema mabe, so mpe na bandi na bandaka mabe. Baya bakota, bakota, bakota. Toma boye, deuxième groupe ekoti. Soki grâce na nini na Belgique, bacréer groupe wana. Oh, ah, peut-être bacréer groupe babi okonga azalaki na nga mpe Flore aza kaka collègue mpe azalaki naso mpe tozalaki naso mpe makasi makasi te. Soki nasali natika na nga mpe kolandela mama ta, parce que nalingaka mpe mbongo mingi. Nakoya koloba boye, esali nga problème, esali nga kitoko te. E baresi natiki na nga. Kaka na kati ya groupe na wana, kaka biso biso bajournaliste, bamosusu bapeta toke na groupe wana teleka, totikalaka na groupe oyo osala nini, osalaki toso osala deux groupe, tosala deux groupe ngabi te. Elikoma matanga, totika tosala oyo tokosala. Atikela bango basala, baosala oyo baliaki boye, oyo basalaki boye, oyo basalaki boye. Eloko ozonga nsima te, neti yo oza na haine mwana motema mpona bango, mpona mwana moto abonga mpe aza te ti sikoyo na mbongo oyo balia mpe 100 millions de dollars bazwa, moto mpe asombi ta lokola Sozacom namoni mpe te. Flore abimela bango. Mpe aza te, boliaka mbongo ya Flore, olela. Bapesa ata mwana, mwana azali. Mavi kamadi, mwana lelo classe. Bonane elekaki. Nani akotala mwana Flore? Classe mpe ezongi déjà. Nani atali mwana Flore? Flore mpe ti akufi, bolingaka ye te, bomimisa Magali Kuluza pamba, Magali mabe ya Flore na aigri. Voilà, merci beaucoup. Balie na moko na bango. Vraiment, merci. Biso tolianaka. Vraiment, quelque chose oza mopanzi sango, ozalaka mpe na musique, ozalaka na théâtre, ozalaka par-ci par-là. Lelo tomonaki Fally mpo babeti concert ya Arena, mobange na concert, trois concerts mobimba ebetami, amemi délégation mobimba na Poto. Mais à notre grande surprise, bakoswana eza kuna. Bapanzi sango kotala Jael koto oyo alobela Popol. Popol lelo na Grâce, Popol aleki na TV lelo, aconfirme biso bolingo ya Grâce mpenza, que c'est sa femme, Grâce aza mwasi ya mayele et tout et tout. Na bato ebele mpe bakomoni banda kociter ke yo mpo nga kohumilie Grâce, bilo moko abongo. Nayebi te, otali sortie médiatique ya Popol omilobeli te. Popol atanga te, abika aza na mayele, asala makambo ne mosusu. Popol alingaka lapa na butu oyo, balingaka lapa na journée oso ameki otanga nkombo na ngai. Oh, moso olingi ohumilie mwasi na rotombokelo mpe. Papa d'abord aza frère na nga, a grand frère na nga. J'aime, je l'aime trop, hein. Ngaka ye trop parce que a mutu. Mais na mwana ya pedra. Po te chansa bato bele mitu, hein. Peut-être stress, peut-être malili, peut-être façon d'être bato. Kaka boza kisasa mona kaka basenzi. Yango ntango na kinza na mona ngo kaka normal. Na mona kaka poto normal, yango na mona kaka nalingaka kosakana na basakana na bato te. Na ndeko na uta Fred C, nakende azwa ntina aéroport 1 heure, 2 heures. C'est pas Patrick, hein? C'est pas Patrick, j'espère pas na mpe kala po tozosola très bien. Sibitima boye asala façon façon mpe na kinene façon façon leki tozosola trop, mais tozosola mingi namona poto bato misusu bamaîtrise malili ya poto te, babebaka mitu. Toki na kaobi ya bajournaliste oyo Fally Ipupa amemaki artiste na biso ya mboka, Fally amemi bajournaliste te ya Kisasa, no bachroniqueur oyo balobelaka mama miziki, non, amemi bafan club na ye, parce que soki Fally amemaka bajournaliste ya réseau sociaux ya YouTube, il fallait nga no to se retrouver na kati wana, il fallait nga na yo to se retrouver na kati wana, Tania, bafrank, bato ebele base retrouver na kati wana, bavincent mpe opesaka na ndenge na ye, makilokambo na ndenge na ye azonga déjà. Azonga déjà, on dirait. Bakenda faye basala ero ma presse sangisa nyonso. Osélectionne. Mpo na nini ere babeta concert ya Stade des Martyrs, basangisa biso nyonso? Eza mpona réussite. Mpona réussite ya artiste. Mais soki peut-être Fally amemaka bajournaliste nyonso oyo asangisaka mpe biso wana, mais peut-être bozobo enge ezala te. Ntango bozobo enge esalema, biso kote tozolobela. Artiste. Artiste. Sans intérêt. Parce que nga na molobela musicien te. Ya musicien moko te, mais j'aime Ferre Gola na loba yango. J'aime Ferre Gola depuis omona azolinga na nga Ferre Gola. Yango ntango Ferre basali nga biloko nakozonsele bafleur nango mobwaki na oloba bolamu na ye parce que amise oyo apalakisi nga espace oyo agrand agrand na mboka lokola bahéritier Watanabe Papouche. Oyo ya na nga Chemin de la gloire. Chemin de la gloire. Mais ya na nga alingaka ye mingi. Fally mpe amise na biso ya mboka tolingaka mingi. Tosepela parce que so olingaka Fally te, ata conférence de presse ngai na yaki. Ata lelo concert na ngai to la seule photo oyo, la seule photo oyo ebouja ngai tani ya Grâce Tembo ya concert ya Fally na stade de Mars poste bouja bachroniqueur da bala voilà la mama Mabedi la voilà la présence de Kepa na Grâce Tembo tani ya Mabedi déjà na kati ya stade de Mars mpe stade de meilleur. Toloba to mabe ya Fally te, tobaka bolamu ya artiste. Tosala ti bapolo FBT kuta esala ti bapolo papa Paul Fikibo bato baya kokabola bapolo na village Panda na restaurant na ngai boye. Mais ntango likambo ya poto ye ya nana talaka ya bato nyonso oyo ozalaki motu ya nini ya communauté peut-être sous le kauka, on parle très bien ya na ngai bahonorable. Bafiston Koloke. Bafiston Koloke osolaka bien. Est ce que ya fiston osalaki groupe baboyaki te po ye edi badiata yaya olingaka nga mingi, nzambe alingaka bino mingi, je vous respecte toujours. Diatila. Baoregretter lelo mpo nani soki bayebaki, mais soki emei te baresi moko boye, peut-être baresi anga akota na délire ya gel na manike te, anga alobela artiste Fally Ipupa parce que série wana biso tolobelaka Fally asala mabe, asala malamu, tolobelaka Fally na makambo wani ebebaki poto na Fally na concert ya Fally bazala te. Ebele lelo batikaka kosala bazala te. Tolingaka, oui, intérêt ekontaka na vie, mais tosala makambo na sentiment te. Bolukaka moto asepela na bino, ayoka mwa goût demer. Nasepeli na acte Fally asala ye demer ayambi alasiaki l'amour parce que demer nano afingi na ye aboyi nete Fally akiki kote mosu azongi Fally asali na deux trajet te bana bana na Fally ayaka na Fally tanda ayambaki ye ayambaki, c'est-à-dire que ça monte ambe soki Mombaya, je suis pas Mombaya. Na Bev. Eh, te bato oyo bada yamba. Kisi jour ande aboyaka ye. Nesaki oyo caméra na ngai nasomba ya machine na ngai na bilamba na ngai ebele mpe nasombaki somba tosalisaki wana eza. Eza un problème? Non, nakoki nde sommet d'objet. Ah, ok. Atika, merci. Vraiment, merci beaucoup Kevin. Tokokeba biso presque déjà na suka, mais lelo tokoloba Karine Mokonzi ayebi mpenza internet parce que ok ozongi mafisi mafisi succès fou, mama na Henrietta. Nayebi fi wana. Toyebani. TikTok bato bazokana susu te, akangi par-ci par-là. Eh, aza danger. Ngai yaka nayaki déjà nasala mopepe moko boye naye mami kota kuna kota kota swa biso moto totikali mwa te mikolo olamika gel ozonga boye bakali ozonga boye Fivete ozonga boye Karine okende boye ngai ozonga boye yo biso nde bakolo cop. Bakolo cop. Ya rien à Dieu. YouTube. Eza plateforme biso okangi kati tosala babase na Facebook po tosala na TikTok te. Biso nde bakolo cop. Biso nde bastar. Tozwi bacontrat bapublicité ezokota kala mingi te. Plante mafuta nazopakola nanga mai natela so makasi mpo bapesa ngai ndenge na olobela mafuta yango. Yo po beta pate. Nga na cafieuse. Cafieuse. Voilà, Kevin nayebi te comme nga so aboti mwana abota mwana mondele. Ok, barasika loka ba Henrietta. Oui. Na cafieuse carni caméléon namona abota nga abota métis abota mondele. Barasi loka ba era. Pas quelque sorte mon ami era sali ngai naza boye nakwa mbwa. Bato bakoya baluka nzoto na nga mpo bazwa barace. Ah, ebimisa barace ebele nzoto. Synthétique. Oh. Ah. Naza elengi. Oza elengi. Nayebi te comme conseil opesa conseil nini mpo bajael babi eza forme ne azoluka po azwa mokanda po ya oya nekini te. Jael apekisaki mambo ya forme ne. Jael azwaka zemi, Jael aza matos pete soka moto akoti ape na mosuni po moto abinaka tiaka boye. Eh, azalaka mosuni champignon. Champignon pa bapatron bazali bambi, bazotambola esika moko, parce que baza kobeta papa asalaki nga po bafi mpe lokuta. Bapedete. Balinga levi. Balinga levi pede ako bakosaka. Pe bakoma bapede kokosaka mbali wana. Nameka na mopaya pa. Mais la mama pali kofinga Popol makasi, page la mama na ye. Talinga te, talinga te, ozala mama se mama na ye. Vraiment. Tika ngai esalinga ndeti nini. Mais kombo alekeci ezangaka te toujours na makambo. Prince Bakali abi yo nde témoin, oyebi ke Jael aza na 4 lettres. Batya na video. Batya na video yango mpenza. Ya 4 lettres oyo azala nango, Lekechu aza vivant, botuna Lekechu. Nga mutu nalobi, Lekechu aza vivant, botuna Lekechu. Jael abetela Lekechu aza na 4 lettres ya solo. Karine Mokonzi ayebi mambo nga nazoloba, Lekechu ayebi mambo nga nazoloba ya confirmation ya 4 lettres ya Jael. Eza te no lisolo babeti boye te, eza ke ye moko Jael aconfirma yango. E camarade la duchesse wana, ntango yobima na Jael, la duchesse ayebisi camarade na ye abi faut faire attention na mwana oyo, azala na 4 lettres ya solo, azala na 4 lettres ya solo. Bomoni poto mikolo ekoma songo ya poto na kale alaki avo ya poto. Bakali ni nini na jina yangu? Nasema bakali, acha jina yangu, napenda na katala na katala na jina yangu. Oleke tu iko témoin kule, oleke tu nafanya hivi, oleke tu afanya hapana. Mimi niko na yu ata na yu ata. Okay, na Swahili. Eh, nasema po ba communauté yote basi banasikia ke leke tu na yu ata kitu na bitu hii. Oh, jana iko nao iko na twende bote po binga twende bote. Oh, jana na twende bote. Ngai na journée na jana tu tu na twende bote. Na bandosa mpe bavoyage. Bakenda na kala badofinga Jael sida, bakenda na mona ni Pamela. Pamela Chevola. Mona yango na live te. Jael aza maladi te. Jael ana twende bote te. Jael mpenza ana twende bote te. Bakali tika kombo na ngai. Abi soi disant lisusu richesse akende kotonga camarade ya nani mo azolinga Jael ya esi Jael ayesi camarade keba, Jael azala na twende bote. Abi ah, mais duchesse yo kobeta Jael mbeli te, osimbaki na poto ti. Il faut faire attention hein. Na bato mosusu. Mais Jael mpe na balala nati. Oh. Babima soki oza na twende bote Jael bongo te, basi toza na mosala, okoyebile Jael bongo te, olobaka Jael oyo ayiboyeboye. Non, non, botika bongo, protéger aza mwasi, aza mpe akobala. Normalement. Ya numa nde aza ana twende bote te. Nayebi basikisa bino alemba toyoka ata apa Masirika nde akufaka na nsima. Masirika toyokana, nayoka nga te. Tozala sincère, boza kotala TV, mwasi boyoki te, mozoli boyoki banda Masirika akufa, akufi na sida, akufi na twende bote, sida parce bakanga yango. Voilà, YouTube. Twende bote. Twende bote baswahili bainterpréter. Twende bote nana ayebi banda Christian Masirika akufa fi nini to akufi to garçon nini akufi ke azalaki ex ya Masirika to azalaki ex ya Et puis Jael aza na bana. Twende bote lokuta, nga nakenda fundisi, nayoka na rumeur te. Lobaka so réputation ebebi yo, baloba makambo nyonso neti nga bakosa naza nyongo na fika fika namonela wana ndenge oza odefi na fika. Odefi na lola. Odefi wapi? Na defi ti baniveau wana. Bakali, tikanga na bonanga boso boswana, je boswana manda bino bote bosunga baartiste te. C'est ça. Bosala bien te. Bakali mpa osala ngo na ndenge ya faveur ya Kofi Olomide, mpo Kofi amema ye mpe na poto. Te, moto atala intérêt na ye te. Na ka ya Fali, Fali bata Fali basala yango te. Moto eleki bulu yeki mamba Fali eyebana susu te. Jalo bandaka bien koloba mamba Fali papo papo, luka moto aye kotake Fali, yo mpe mama oyo otake mpe boswani esi oswa baproblème, parce que baproblème wana eketouffe artiste. Amba artiste eyebana te. Bino boma mano yango ndenge nini? Soki mano ozonga mano, soki mano. Mano lobaki. Ozonga mano, bokoma mano yango ndenge nini? Vanessa. Makali acha mie na babitu na shiu ekitu à propos ya Jael oyo. Jael iko na iko na tonde bote, iko hivi hivi. Mie mpenza na yo ata eloko moko Jael nayebi na tonde bote te, parce que Jael nayebi mibali Jael abima na bango oyo baza ti sikoyo, oyo baza mpe ti sikoyo, oyo totali besante mpe kitoko, evole kitoko mpe nayoka ata eloko te. Mais duchesse ana kopanza Jael, ye moko alala na Jael. Azala ex te. Duchesse azali mystique. Aza ex ya bachroniqueuse ebele. Bayaka bayebisaka lala mpe na moko auta kokufa mpe actrice moko. Actrice moko boye. Ayotu bilamba ya Chine. Voilà que vu pas toki na biso maleme maleme, mais to profiter mpe kaka na likambo yango ndokoti mpe moko moko ya comédien, likambo ezopela moto ya babi dinana na Sara Masia. Lokuta. Madi na yebi Madi pas joueur te. Madi abeta makolo, Madi miki wana abeta baleka te. Bakosi Madi a garçon apesa elengi. Madi a makambo ayebi. Me nga nayebi ke Madi bazali bayebana kala na ya di. Mais ma vie ya couple nde nayebi te. Basololaka, bayebani parce que na oke Chine kala namona aya. Ya 4 lettres oyo azala nango, Leketchu aza vivant, botuna Leketchu. Nga mutu nalobi, Leketchu aza vivant, botuna Leketchu. Jael abetela Leketchu, aza na 4 lettres ya solo. Karine Mokonzi ayebi mambo nga nazoloba, Leketchu ayebi mambo nga nazoloba ya confirmation ya 4 lettres ya Jael. Eza te no lisolo babeti boye te, eza ke ye moko Jael aconfirma yango. E camarade la duchesse wana, ntango yobima na Jael, la duchesse ayebisi camarade na ye, abi faut faire attention na mwana oyo, azala na 4 lettres ya solo, azala na 4 lettres ya solo. Bomoni poto mikolo ekoma songo ya poto na kala alaki avo ya poto. Basola na Madi, basola yesanga Sara Masela bandoki bashine lelo. Toka na répertoire ya Sara, kaka mobali oyo ayebi eza kaka Madi. Combien peut-être barelation oyo ya di Sara ayebi bango oyo no toyoka te mpo lokuta. Basali lisolo wana euti na lopango moko boye, bato bazala kobeta mpe bacréaka kaka bamasolo nde bacréaki likambo nde moto ayaki nango na réseaux sociaux. Eya lokuta. Sara aza so asala bafantasme na ye, kosala bafantasme na bacatégorie ebele oyo mo ayebi. Apelami mobali ya Sara amemaki poto mancholo. Mancholo azvimba boye. Mancholo. Bago ya Sara mpenza aza moye. Anda aza, batika ye. Ape na bastress na ye. Mambo eyaka ebele, akwesi babiloko ne nanu bakoli uta ya Chine. Bato ebele bazwi babiloko na bango, nga mpe babiloko nanga, babiloko nanga ezali na kati kuna. Baconteneur ekoyi wana. Ah, tika na ba PlayStation na nga wana, bacaméra na ngai, naza na caméra te, nesaki oyo bacaméra na ngai, nasomba ya machine na ngai na bilamba na ngai ebele mpe nasombaki somba, tosalisaki wana eza. Eza problème? Non, nakoki nde sommet d'objet. Ah, ok. Batika, merci. Vraiment. Merci beaucoup, Kevin. Donc, c'est presque déjà na suka. Mais lelo tokolo Karine Mokonzi ayebi pena internet parce que OK ozongi ma fille, ma fille, succès fou. Maman Henrietta. Nayebi fi wana. Toyebani. TikTok bato bazoka na susu te, akangi par-ci par-là. Eh, aza danger. Ngai kaka nayaki déjà, nasala mopepe moko boye. Naye mami, kota kuna, kota, kota swa biso moto totikali mwa te. Mikolo olami kaka Gel, ozonga boye Bakali, ozonga boye Fivete, ozonga boye Karine, okende boye ngai, ozonga boye yo. Biso nde bakolo cop. Bakolo cop. Ya rien à Dieu. YouTube. Eza plateforme. Biso okangi kati tosala babase na Facebook mpo tosala na TikTok te. Biso nde bakolo cop. Biso nde bastar. Tozwi bacontrat, bapublicité ezokota kala mingi te. Plante mafuta nazopakola nanga me natela so makasi mpo bapesa ngai nde na olobela mafuta yango. Yo po beta pate. Nga na cafiose. Cafiose. Voilà, Kevin n'a été comme. Nga so aboti mwana, abota mwana mondele. Ok. Bah, reste le ba Henrietta. Oui. Na cafiose, carni, caméléon. Namona abota, nga abota métis, abota mondele. Barras ba era. Pas quelque sorte. Mon ami era, je te salue. Nga naza boye na mbwa. Bato bakoya baluka nzoto na nga mpo bazwa barace. Ah. Ebimisa barace ebele nzoto. Synthétique. Oh. Ah. Naza elengi. Oza elengi. Naye comme conseil, opesa conseil nini mpo bajael abi eza forme ne azoluka po azwa mokanda po ya oya neti te? Jael apekisaki mambo ya forme ne. Jael azwaka zemi, Jael aza matrice pete. Soka moto akoti ape na mosuni po moto abinaka tiaka boye, azalaka mosuni. Champignon. Champignon pa bapatron wana, mosuni ya cher ambisa moto moko. Donc asuma wa libala pasi babotoli yo mobali. Voilà. Tokomi na suka, mwa badédicace na yo epa banyonso baotala yo. Dédicace kaka papa Paul Fiki pour FBT, ya Jimmy Belau, le patron Jimmy Belau, bato tu bolingaka Kevin Panda Leketchou, nga mpe nalingaka bino trop. Mosuni nde mosuni. Yo moto ozala mosuni, kanga mikoko ne eyokana awa barezi, misuni nde misuni, tomonani mbala nsima. Bye. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Nada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo tuni osala nini, oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela? Abaki équipe adresse te, ezalango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa opiso tunguna bato biso baefuka biso mbongo na nzela. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi ye na mandeko eloko ya bayakasi. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre Njamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde kazinjo. Akemba e. Soki otie bazwi. Tozwi. Soki mpe kuna batie. Batie tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokei. Nayembeli yo mobali ya libala e, yolingenga na alona yo nde likia ya basantu esweye. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Nabonzeli yo motema na ngai ye, yaya Yesu e, nabonzeli yo motema na ngai yaya, lokola Abele abonzaki mbeka epai ya papa. Nayembeli yo libanga na Dawidi ye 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 ye. Oyo salelinga ezomonana. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka Nada, encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabonner, bosabonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na misuni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.